cherché dans mon cœur. Où es-tu? Où es-tu? C'est longtemps. Je t'ai longtemps cherché. Viens demeurer dans mon cœur. Oh, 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 où es-tu? Tes mères dans mon cœur. Je t'ai longtemps cherché dans mon cœur. Où es-tu? Mbote na bandeko nyonso balandi ya émission na bino oyo elekaka lokola momesano na kati ya site na bino chrétien www.dkgospel.net. Bandeko, merci beaucoup ndenge boza toujours connecté na kati ya site na bino. Lelo toza na esengo ya koyambela bino un invité mais aza serviteur de Dieu te, c'est ndeko na biso aza moyembi kombo na ye Luc Disali. Shalom frère. Shalom bien-aimé. Denini frère. Et tozali malamu na mwanzambe. Santé ndenge ezali. Ezali. Bon, merci makasi na ndengo ye na kati ya plateau na biso. Toza na esengo pe ya koyamba yo. Pe toyeba na nyonso tosala na ye. Pe tosola na ye nyonso oyo etali miziki oyo azosala na kati ya mboka ya Angola. Po etayebani na kati ya monde pe ya miziki. Bien-aimé Luc, yebisa biso ndenge nini obandi miziki? Ok, merci vraiment pour la question. Musique et na obandanango neti eloko ndenge utoloba kokota na monde sika. Donc signifie que banda bomwana nous avons participé dans des petites chorales, to bando yemba, to zokola, mais jamais nazaki pe na ida qui était un jour na woki komikuta ki nazokota na monde musique. Pona yembela kanzambe na lolenge penga na yambi ete. Mais après un moment na situki bon tokomi koyemba na korala bato mikolo na kati ya koyemba koyoka pe matei eloko moko ekomi inspiré ngai te po ete na banda composer banzembo lolenge tozo koyemba yango wana nde na façon nga na bandi na loyembo. Bon, obandango boye na mboka nini? Na katika mboka ya Angola ou bien? Bon, on a bando pressentir moi appel wana banda nazana na Congo. Mais neti zaki blague neti nini parce que naza banzembo mususu tel que la grâce et zanzembo moko na composa à partir à Congo et pas pasteur nangai posie mukenge na lité na ya la grâce. Alors à partir à wana nde na composaka. Mais sans avoir seulement l'idée à quitter, un jour, na koki approfondir na monde de musique. Bon. Jusqu'à tel point na iko ya na Angola wa, na iko mona neti na Angola nde iko sala siko base. Denge sali. Ou bien à partir de l'expérience ya yo moko zui ope okomi koyemba. Yebisa biso nani? Bon, pour ne pas être ingrat, naza penza moto aliboso ko bandana musique chrétienne te. Et des fois, to bandaki koyoka ba band cassette, ya ba oyo ba yemba liboso ba yembe pe minene, entre autres net ba révérend Lifoko, eza ba band moko na bando linga, à partir ya baguana, donde bando inspiré ngai. Na eko yoka lisusu neti bien-aimé Sylvain Kwale, koyemba na ye, c'était sakanga makasi. Alors, na kokiolo bakete et faire koyoka ka ba band neti ya bango et kokioza la paix moi canal moko et sale ke na lula paix musique. Est-ce que aux an album moko déjà na marché ou bien aux en préparation? Bon disons naza na album et en préparation mais jamais c'est le marché. Aux an album ou en préparation mais na marché na noté. Na marché na noté. Mais titre nango zanini? Titre nango ekozala Matthieu 18. Oza Matthieu 18.
et cause à la Matthieu 18. Prenons un titre la Matthieu 18. Ok, merci vraiment pour la question. Bon, disons, eloko penza, et tinda kinga penza, pour être na pesango Matthieu 18, façon na non a inspiré kayango bon. J'avais croisé un certain serviteur de Dieu, et puis ezo lobamaka mingi na monde abatebele, donc la plupart des gens bazokanisaka ete Matthieu 18 ezali mwa sanction. Eza mwa sanction, ezali ko nyokola bandimi, kotia bandimi na maboko ya Satan. Na koyoka na ngai lokola nga na yoka, bon akutana na un serviteur, akuti jeune sœur moko ya muke kutu, asa na ye majeur te, alati kamwa blouse moko ekangeli awa. Alobi, yo, boni ozolata blouse amupusi boy, tokosala yo Matthieu 18. Nalobi, mais Matthieu 18, eza mwa procédure, po nanga Matthieu 18 eza bolingo. Il faut respecter ba étape na yango, soki respecter ba étape na yango e bandeli pie na suka, après nde soki okuti kete motango azo se corriger te to azo zonga na nzela te, alors c'est là que bokoki kotia ye na maboko ya Satan. Mais o bandaka boye logo kaka kete tozo tia na maboko ya Satan. Ce n'est pas du tout Matthieu 18 wana eza koyoka façon mosusu. Alors à partir de yango la comprendre que te attendez tozaki bana mike, soki papa linga nyokola yo, il faut au départ amonisa yo erreur osali, pour reconnaître erreur, alobeli yo soki ozongi na nzela te, wana nda zi fimbo. Soki mwana nano a reconnaître mabango asali te, obeti fimbo, akoko comprendre que te eza nango haine. Alors c'est pourquoi ebongaki omoni ndeko na mabe, selon ndenge Biblia elobi, o lobango na moninga te. Kende yo moko, bimisa e na erreur wana na bolingo. Soki ayoki te, okei, ozui ndeko mibale, yak et puis na bolingo lisusu, yaka to songa ndeko na biso. Zokwe ya déjà na libulu. Pour la bimisa na libulu, il faut l'amour. Obimisi, soki ayoki te, de bomemi yango lisusu c'est pas pasteur. Pasteur pe akoyana balwate, akoyana grâce. Ndeko mwana na ngai boye ndenge nini akolinga sunga yo. Maintenant c'est dans le cas où akokuta soki ozali penza teti ozo mekate wana nde papa zui fimbo. Donc wana parfois nde batio na maboko ya Satana de peur que soki oza mwana nzambe ba frapper yo, alors on comprendre que te soki na beta mi boye ezali pona kozanga koyoka, ezali pona mabe songolo na sali, il faut na zonga na nzela. Donc ce titre donc ezana objectif ya ko conseiller, ezana objectif ya ko lakisa bandeko oyo kete Matthieu 18 ezaka nde bobando monela ngo te, donc ozo expliquer Matthieu 18. Nazo komonisa bango kete Matthieu 18 eza punition te, Matthieu 18 eza bolingo. De wana. Okay. Bon nde to sololi olobi kete mais album na ezana préparation, donc tiko nini oyo zo empêcher album na yo kota na marché ya disque ekota na marché. Eloko moko ezo sala kete bon talaka conjoncture actuelle et bon moyen kozwa moi lisongia qui était permettre parce que je crois aussi que l'évangile sans argent, évangile kozala penza solide te. Yango ezo sala kete frenenga, donc je n'ai pas d'argent, je n'ai pas encore eu un sponsor, un producteur, un soutien qui peut me soutenir. Un producteur kaka. Oui, oui. Donc ce producteur a monani album, donc il a déjà bien préparé. C'est un producteur sur monani au côté si on a marché. Mbalamopo. Parce que l'album ango ndenge nous sommes na weza, donc ko zape banze mususu batu mutayo koyoka et sali que azonga na nzela, sali que nzembo ana donc et ça la fait moins bien. Oui, oui, je crois penza kete ezali biloko mokilité, ezali biloko bana nzambe. Et surtout tozali bana Malachi 4, donc tozolinga komemaka bato na nzela loyembo bao bazama mopandi po na kozonga na nzela. Et puis je crois que soki ebimi pe bayoki bakozala penza satisfait. Bon, nazana question moko ya sœur na biso Rebecca na wayo na tonaki ya tuni alobi ke bon botone langa Félix na kati album na ye, est-ce que ko azape banzembo oyo ko sala ke soki muto ayoki
azala converti na liloba nzambe ou bien o moto déjà bimangi na kati ya liloba nzambe azonga na kati ya liloba. Aza pe na ba chanson na kati ya album na ye. Neti ba chanson ba Frère Lifoko, ba Jamba ya Martin Ko, pa Pasteur Martin Kwete, donc ba Sylvain Kwala, ba chanson moko donc soko yoki yango esali kete o yoka eloko moko yoka présence ya nzambe na pembeni na yo. Oui, naza na ba chanson wana ezali parce que disons nyonso tozo lobela tozo loba penza pona libanda liloba nzambe te, mais naza si penza kete parce que na ezaneti matei omoni pasteur aza na cher azoteya akoloba ebele, mais moto na moto akosaisir penza ko frapper fa nombre de nzembo naza sir kete soki nzembo etouche yo te, mais ekozala pe penza na oyo ekotouche yo oyo koconsoler penza parfois na ba faiblesse oza nango. En cas d'exemple eza na basusu bamikutaka bamisentir neti aza mwana nzambe te parce que akweyaki lobi on a intitulé la grâce un tison tiré du feu, donc eza nango mérite te oza moto okweyaki ou bien mosumu kifolani, alors na nzela parfois nzembo wana ekosalaki te ozonga penza na nzela se reconnaître penza ki oza mwana nzambe ozonga na nzela. Donc bazembo no sala ngo eza na sina salili yango soko yembela biso tana moko toyo kango na nalingi nakutana na Yesu, nalingi nakutana na Yesu. Donc nakoyoka kaka nalingi nakutana na Yesu dezo pesa ma pression. Bon tokolanda ndekolik akoyemba nzembo moko bia mibale tokolanda toyoka banzembo oyo ayembi afin tokozonga tso tokosolala na ye. Ngai nalingi nakutana na ye na bomoi na ngai nakutana na ye na bomoi na ngai nakutana na ye na bomoi na ngai nakutana na ye ngai nalingi nakutana na Yesu ngai nalingi nakutana na ye na bomoi na ngai nakutana na ye na bomoi na ngai nakutana na ye na bomoi na ngai nakutana na ye. Ngai nalingi nakutana na Yesu ngai nalingi nakutana na ye na bomoi na ngai nakutana na ye na bomoi na ngai nakutana na ye yende lipate na nkembo ngai nalingi nakutana na ye yende likuzi na moto ngai nalingi nakutana na ye yende mwanja na yawe ngai nalingi nakutana na ye yende mwana na mpate ngai nalingi nakutana na ye yende kosi na Yuda ngai nalingi nakutana na ye ngai nalingi nakutana na ye na bomoi na ngai nakutana na ye na bomoi na ngai nakutana na ye. Ngai nalingi nakutana na ye na bomoi na ngai nakutana na ye na nyango akutana na Yesu na bomoi na ye atikali ndenge moko na nyango akutana na ye na bomoi na ye
batikali ndenge moko kokutana naye na bomoi na ngaye kokutana naye na bomoi na ngaye Yesu ebandeli esperance ya bomoi na ngaye ngai nalingi nakutana naye na bomoi na ngaye nakutana naye na bomoi na ngaye nakutana naye ngai lokola hane nalimisi na bota Samuel ngai lokola hane nalimisi na bota Samuel ngai lokola Abraham nalimisi na bota Isaac nakondima na ngaye na bota Isaac ngai lokola Marie nalimisi na bota Yesu nakondima na ngaye na bota Yesu nakondima na ngaye na bota Yesu ngai lokola Batimai nalimisi na ngaye mona ngai lokola Batimai nalimisi na ngaye mona emona nini bilemo na tango emona nini bilemo na tango nini na tango na bomba ngai nalingi nakutana naye na bomoi na ngaye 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 nakutana naye na bomoi na ye nakutana naye ngai nalingi nakutana naye na bomoi na ngaye nakutana naye obele ye libanda na ye mosusu azali te soki okutani na ye yebake bomoi na yo ifo ebaluka ifo kombo no echange nayebi mibali oyo ekutana na Yesu Saul akutana na ye achangeaka mpe kombo akoma Paul Jacob akutani na ye abongola kombo ne akoma Israel nalingi mpe nakutana na ye po etapesanga kombo ya sika ya solo nakutani mpe na ye Alléluia ngai lokola ane nalingi na bota Samuel nakondima na ngaye na bota Samuel. Que le Seigneur bénisse. Frère Disali, en tout cas, yembi très bien Zemboyo, na sepeli. Donc, zan Zembo moko zana profondeur. Donc, toyoki yango, oyembi yango, bien makasi. Inspiration, eyo tende, nalingi na kutana na Yesu. Ozango nde nini inspiration, otengi yango, eyeboe, ou bien na prédication moko, batei, oyoki, après, okompoze Zembo bien deni. Nzembo oyo eyelaka ngai na mwa inspiration. Un jour na mikutaki naza esika moko boye na matanga, esika tofanda bazo relate ngai histoire yango ememi moto yango wana na liwa.
Alors, Nathalie, c'était dans la même situation. Oyo ngai pe na leka. Na leka pe na bapasi ya ndenge wana. Alors, c'est comme on le dit, la patience. Ce qui patience ezali, il faut kutana na épreuve. Parce que patience sans épreuve, ezalaka te. Na kutana na ba épreuve ebele, mais sans position. Moyen mosusu anga kolonga yango ezalaki te, mais na situka bon, na surmonta ba difficulté wana. Mais difficulté wana eye ememi moninga na liwa. Donc esika na kenda na matanga. Na moni ndeko wana akufi nini? Akufi na ba canal moko onga na traversa. Donc canal yango nini ezaki série bon toza na Congo, tozo kende est du Congo ezaki ba rebelle moko ba bando benga maimai. Alors ngai na leki na moni bangote. Mais toye koyoka ke frère na biso lisusu babanda koya sima na biso bango bakomi bakuta na maimai ebomiye ba maimai babomiye disons. Alors na nzela moko wana nga na longi ye akufi. Alors na comprendre penza kete ezalaki effort moko te na sala ezaki penza présence na Nzambe. Ezaki présence na Nzambe. Dona yango nde o intintile nzembo oyo na lingi na kutana na yo. Donc tokoke na première partie ya émission na biso na kosenga na régie ba balancer biso publicité moko ya Boss Tati. Donc aza Boss c'est un frère aussi de message Boss azo soutenir ba émission so bozo landango bien eza na lusungu na epe nde bozo monango bono senga ba balancer biso publicité ya Boss Tati pe tokolandango après tozongi. Wana mama tunanga nini yaya masolo ya diamant na lunda no totikela spécialiste nango eza se moko yaya Boss Tati moyo azosomba na prix invex bana lunda north mobimba ndeko trafika crézer coxer toyo pe dépensere yaya mema diamant na yo na lombango mwana mama kokukana te epai ya Boss Tati eza nde likambo ya prix nasepeli vraiment kopesa bino message oyo bana lunda nord mobimba ke comptoir na bino ezawa pa Boss Tati to partout na lunda to na Dundu Zaji Kabunda Fuka Oma Lukapa to partout en tout cas nasepeli makasi na bino bosona bor na bino benga biso na lombango na numéro oyo yaya plus 244 913 242 641 plus 244 925 222 463 cadeau pe ezali oteki ozwi cadeau sur place lokola oyo bomoni eza obe chip Prado 3 nouveau modèle yaya kobukala te awe patati rêve eza nde réalité bamoto mpe ezali basorte ebele DT bajaja Kapatem rapida likambo ya prix bapesana bango bakombo biso awa tosieta te tosieta obe osieta bana lunda basieti tozana kozonga toujours na plateau na biso na frère na biso frère Disali frère Disali toza retour na kati ya plateau. Bon to continuer na question na tobando lobelango tobando lobela sur ya titre opesi nzembo na yo olingo kutana na Yesu expliquer biso eza partir ya milagre oyo moni na nzela bolekaki liwo ezalaki me Nzambe abatoli yo yo okomi ya sorti na yango. Mais apart wana namoni si toza na banzembo mosusu ya bien. Oui banzembo ezali. Banzembo eza ebele ezali. Bon nini epa na yo elakisi oke te oza na don il faut yembela Nzambe. Ok, merci vraiment pour la question. Kande balobi
Et la musique, c'est l'art de combinaison des sons d'une façon agréable à l'oreille. Donc, kotanga kaka ezosifir te. Okyo kutana na ndeko azana susi ya koyemba, mais soki alingi ayemba ozokuta penza ezo fanda mingi te. Alors, il arrive des fois, et là, ils ont confirmé, ezali ngai te, ezali bandeko. Bandeko, bon, ceux qui te composé, ou bien banzembo neti ya bandeko, bayemba liboso na biso, ceux qui olingi o interprété yango, oyo kandeko alobi, en tout cas, oyembi textuellement, kolonzembo. Et ezali kabasi, ou ezali ko prouver biso penza kete, moi eloko ezali. Ah bon, ndenge to komi na niveau ko composer, o composer moi eloko, oyembi, bon, pour na yo nano, oza nano, na mo assurance, akete quand même oyo, naza si penza kete eza lobanzambe. Pour ne pas être ingrat, avant de composer, il faut qu'on appelle bandeko bayemba, qu'on appelle basala nzambe, parce que eloko yo, ekoki ozala na nzela, naza na kati ya liloba, to na bimi. Inspiration nanga ezali selo liloba ou bien ezali libanda liloba. Bon, ce qu'on a kati ya bandeko pe lobi ke bayemba liboso na yo, idole na sana. Donc, onani yo considérer neti ye azaneti idole na yo. Comme na utaki koloba, penza ler na utaki kondima liloba tango yo. Musique pende bando intéressé nga makasi. Ezalaki musique ya Pakalifoko. Après un moment, na komi olanda pe ba disque ya Frère Siva Kwale. En tout cas, na kutaki penza kete. Surtout ndeko wana akoza la parfois conseil spécial na ngai artistique. Kozala neti idole na yo, donc muto mona te na zoyemba mais epa ya muto wana na zwa eloko moko boye pe kati na ye. Oui, na kati na ye penza motema na ngai zwaka kimia. Soki ozoka banzembo Sylvain Kwala. Sona zoka banzembo na ye motema na ngai ezalaka na mwasi na ngai lobaka ba ere moko mais yo na comprendre yo te ba disque moko kaka na bi yo ko comprendre te. Tika. Bon, frère Dissali, pourquoi les lots chantres chrétiens comment ça là ceux qui attendent les lobanzambe à maîtriser ayebi yango bien a komi koyemba bozo yemba bien muto nyosha azo admirer azo lingango lobi na lobi après koyemba koyeba na ozina wa succès wana ce que olingi donc oyekete na komi déjà na maturité pe na comme na maturité on peut dominer bien les lobanzambe ce que obimi sur na place na yo ya chantre comme côté les lobanzambe pour ani lokwa nezo salema na kati bino ba chrétien. Ok, merci beaucoup pour la question. Eloko na yebi ezaya ki kande bazali côté abiso prophète alobeli yango pour na trois types de croyants. Donc ce n'est qu'un esprit. Et puis Bible lobi na suka, donc makambo nyonso tout suka na yango nde pesaka penza réalité ya eloko. Nakanisi ke molimo mabe ou bien satana ezali azaneti taba na maseki ndenge batemwe de Jehova basala ete c'est un esprit et donc et attaquer n'importe nani to ezo attaquer bana ba pasteur minene ba apôtre ba prophète et banga kanango motote c'est un esprit ce qui s'écoute déjà na kati ya moto donc et ko perturber kaka sikoyo problème à élection donc et utande pa nzambe opona biso bato to benga ngoma surprise moto akomi osala ba trouble to benga ngoma surprise asika mais nzambe ayebaka déjà que te moto yo suka na ye kozala ba trouble mais ebele ya bato babeta makape soki totangi ata na Biblia ezali na bakonzi bao batikaki tya bokonzi po bakendo sala msala na bisika ba sacrificateur nzamba abeta bango bato batika ya bango bisika ole a servir nzambe na esika nzamba apesi ye yake ekolula esika mosusu en tout cas bazanga kobeta mate mais c'est un esprit seulement. Bon, eza lokoso mbongo te. Oui, bon, la convoitise ou bien la cupidité
Ça, ce n'est pas un esprit de Dieu. C'est un esprit impur, l'esprit durable. Donc, le Kosambongo, il y a un lobby, et ça, Satan. Bon, donc, omoni kete okomi na succès koyo olingi onde oyebani pe okomi na maturité ya liloba omoni kete par exemple na kati ya musique mbongo ndambo ezokota yo sikoyo ozwi motema wana monene ya koanvie olobi te il faut botikela nga cher naza na biloko ozoswanga il faut nateya mais oza na do wana ya koteya to bien oza na ministère te bon mpo na ngai namoni ke eza lokoso ya mbongo Oui, eza lokoso ya mbongo. Donc frère sikoyo na kati ya musique oyo ozoyemba lobi tokoyoka te okotisi eloko moko eza la parole te soki ezali mpenza na eloko nazo kosengaka epai ya nzambe surtout il faut kobukaka mapeka na ngai donc nalingaka surtout mapeka te et puis j'ai pris seulement Dieu comme nauti koloba ngo na ebandeli na présentation na ngai nalobi je suis chrétien donc tellement toza na mokili eza na bavoi mais emporte ngai te nzambe asunga ngai nazala toujours dans les limites de sa parole. Ce que tolobela nanu oyo etali production donc ozana distino déjà album no eza na nzela mais ozangi seulement producteur donc soka monani nyonso ekotani donc so amonani mpenza nyonso ekozala na ligne parce que nini oza ya koloba mpona bandeko bazolanda yo mpo oyo ezoleka na mondi mobimba mokili mobimba bazolanda yo nini oyo okokoloba par exemple epa bato po bakotala yo bakozwa mpe na susi wana mpo ya koprodire yo message nini ozopesa bango eloko na olinga namonisa bandeko baoyo bakoki kolanda ngai bipai na bipai ezali ake te l'œuvre de Dieu oyo tozali kosala donc ezosifire kaka mpona ngai moko te susi na ngai ezali ekoma kwe nyonso ya mokili parce que ezali évangile il faut etambola esika nyonso alors nakoki kopromettre bango kete parfois na nzela mabondeli na bango mpe parce que à moi seul je ne saurais rien faire azosenga mpe banyonso bazolanda de peur ke basoutenir ngai ntina kati ya mabondeli parce que soki nzambe te kande toyembi tolobi nakutana ye soki nzambe te vraiment rien de spécial na bino bozolanda ndeko oyo c'est un musicien azoyemba musique chrétien na bandeko nyonso bakomona ke baza capable bayo kosoutenir likabe oyo nzambe apesi ye aza na albumu azoyemba bien ndenge boyoki ye mpe avant tosilisa émission na biso tokotikela ya koyemba lisusu nzembo mosusu oyo kosalaka te boyoka mpe pesa bino mposa wana kosoutenir ye okotia na kati ya studio mpe akoka kotia albumu na ye na kati ya marché epa na bino bachantre tomonaka bachantre ebele donc bazalaka mpe faible na kote ya basi ou bien kote ya mbongo kote eloko wana zikoboye sikoza capable ya kokota na kati ya monde ya musique oui nazosentir mpenza capacité wana est-ce que soki par exemple okutani liboso ya événement moko boye donc liboso ya concert moko en plus batie yo na Jean Sylvain Kwala oye parce que okoka ou bien okota panique te okwei okim podium oui en tout cas merci vraiment beaucoup pour cette question eloko nayebi eza ke naza mpenza moto na bandi na musique te ezali na bandeko ya minene mpenza babanda na musique alors tellement qu'ils ne sont pas les musiciens du monde ce sont mes frères ce sont mes grands frères en tout cas nakopanike mingi te me nakokomprendre ke te naza pembe na bayaya nakoyemba parce que baza bagrand na biso esika nakokweya bango bakolamusa ngai nakopanike makasi te. Bon, merci. Mais que vous de répondre. Toza déjà na soka ya émission na biso. De na osenga pande ko disali akwa koloba la dernière mot pour na journée lelo. Na bato bazala kolanda yo. Na zosenga kalisungi epa ya bandeko. Bao bakoki kolanda biso. C'est l'œuvre de Dieu. C'est comme un temple. Motomoko kotonga temple nzambe te. Ata Salomo azalaki na mbongo ebele. Moko tatika kokona na Salomo te. Mais po batonga temple esingaki mwa lisungi pembeni na pembeni
de père que temple nzambe tongama alors oyo pe ezali evra nzambe ndeko oyo akosentir penza ke te etouché penza motema akoki kosunga biso kaka de père que évangile ya nzambe kende liboso na kati ya loyembo nakanisi liloba na nga suka. Okay. Merci beaucoup bandeko balandi bomoni likabe oyo eza na kati ya ndeko en tout cas bosunga ye te me bosunga liloba oyo eza na kati na ye nde liloba elobi ke soki bosaleli nzambe ye moko eza lobi ke soki bosaleli na bana na ngai donc bosaleli na ngai moko bosaleli ye te me bosalela nde nzambe na lelo tozali deja na suka ya émission na biso. Merci na ndenge bolandi biso na ebandeli jusqu'à suka nzambe apambola bino na ndenge bandeli biso na réalisation kozalaki ezalaki réalisation ya Fred Delphi Kabambe abengami na kombo mpe ya deka mpe na nsima kamera kozalaki Romain Bakadiata mpe moto alobeli bino senga na bengami na kombo ya Junior de Cristo. Merci beaucoup bandeko balandi bozala toujours connecté na kati ya site na bino chrétien oyo ozela bino toujours actualité na kati ya liloba nzambe na kati ya message oyo nzambe apesi biso na ntango ya suka ya William Aron Branham barealité nyonso oyo ezolekama eza na kati ya pays Angola boye mpe na monde entier mobimba. Tosengi merci na ndenge bolande biso ebandele jusqu'à fin mpe tokosilisa tokopesa totia place epa frère na biso disali ayemba mpe nzembo moko ya suka. Nasengi merci makasi nzambe apambola bino richement.
na sosoli azala choli sanjoto molimo teo azala chola di sanjoto yo molimo teo azala chota mbi sanjoto molimo teo nanzela liloba na sosoli na sosoli lelo na sosoli lelo na sosoli justice nangayo lelo na zubogano na zui decision nangai na bobo inangai na bobo inangai obeleso na bobo inangai obeleso na misala nangai obeleso na libota nangai obeleso na misala nangai obeleso tutagendo be owisanyi mujide witolani mikuje oya bwiyango tutagendo be yeyeye tutagendo be yeyeye tutagendo be wiji kumatala tutagendo be yeyeye tutagendo be yeyeye tutagendo be wiji kumatala Jean chapitre 1 verset 23. Allô? Najibu ikolimu uji watu mamwishimu tamwende kwa kuwawise wiya kwende kwa molimu. Najibu ikolimu uji watu membraname kwa kuwawise wiya kwende kwa molimu. Kudia babawi ya babawi tabisa endo wakiye babawi tunese mitima myabana kujibisigwe nami myabane kujibisigwe ami myabatata kujibana bibwe eikalamba wakiye manashika 5 jusqu'à 6 tutagendo be yeyeye tutagendo be yeyeye tutagendo be mwenye kumanga tutagendo be yeyeye tutagendo be mwenye kumanga Shamanwe Michima bubile lubadi ye Yehondo lwa kasalo ye Itamoju betu tendo kele Madi wakujila ngati ubakwe Wakasalo kwe Eyi betu tendo kwe Mwiji kumatata wakujila ngati bakwe Wakasalo kwe Betu tendo kwe Mwiji kumatata Mashimibu baka kwiulo kwe Manegemibu baka kwiulo kwe Itamoju betu tendo kele Mwiji kumatata Betu tendo kwe yeyeye Mwiji kumatata Betu tendo kwe yeyeye Mwiji kumatata Betu tendo kwe Betu tendo kwe Mamaye lwakufila ngaye lwakasalo ye Betu tendo kwe
Son frère.
d'histoire, idée d'histoire, Paul avait prêché la parole de son temps. Irénée a prêché le message de son jour. Paul a prêché celui de son temps. Oui, Diderot a prêché. Wesley a prêché. Mais celui de mon jour, mais celui de mon temps, celui du septième ange, celui de la papa Félix, oui, celui de l'autre divin. Yabonaka Lukakaye, Oyo Yatabonaka, Nakalukakaye, Oyo Yatabonaka, le message de bonjour, Oyo Yatabonaka, Yabonaka Lukakaye, Oyo Yatabonaka, Ena Majunda Zabianyo, Ena Majunda Yesanyo, Ena Majunda Bwaji Ekija Chibo, Ena Majunda Yesanyo, Ena Majunda Bwaji Ekija Kazeze, Ena Majunda Yesanyo, Ena Majunda Zabianyo, Ena Majunda Yesanyo, Ena Majunda Bwaji Ekija, Ena Majunda Yesanyo, Ena Majunda Bwaji Ekija, Ena Majunda Yesanyo, Ena Majunda, Ena Majunda, Ena Majunda Yesanyo, Ena Majunda, Ena Majunda, Ena Majunda Yesanyo, Ena Majunda Zabianyo, Ena Majunda Yesanyo, Ena Majunda Bwaji Ekija, Ena Majunda Yesanyo, Ena Majunda Bwaji Ekija, Ena Majunda Yesanyo, Ena Majunda Zabianyo, Ena Majunda Yesanyo, Zabianyo, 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 Majunda